Mabele lokola libanga boye pourquoi? Mwana komi mabele makasi. Olia te? Ma fille, ces derniers temps nazomona clair te. Comme si ya ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Naosalaka ba fièvre ba grippe e déranger. Ça va bien. Ba fièvre yango ezosandisa yo. Kasi biloko nalamba elobi pondu madesu elinga nga soki te. Naza mokolo pondu madesu nazosanza. Arrête. Nivana. Ndoki wana sente yo. Donc yo yoki prophétie ya père te. Père abimisi prophétie nayebisi yo bato nini oyo père abimisa prophétie aloba mpo na alpha bokolo esimba aloba mpo na gigi bokolo esimba aloba mpo na vieux yokasi yondo esimba aloba mpo na bobo bokolo oh, esimba nga na boto na kobango te oyo oh, oh, mbuma makasi boye ezosimba ekomi makasi ezomonana ntina na makasi makasi lokola polinga olata soutien te yo komi na zemi ya ndoki wana na okende kuna oyoka son oyoka son lokola yo olingi oboma nga avant ndoki nyama omona mabe père alobi père abimisi prophétie ozalaki na dedombasi awa le grand réalisateur osali bétise okoki kosala camarade ne baavance baboyi yo oye kozwa coupure koma motu coupure po akupe yo po akato en morceau eza, eza eloko moke père abimisi prophétie ayebi coupure te abimisi prophétie mais oyoki te ozwi zemi ya coupure je vais venger avant nga nakufa je crois que coupure moto akufa. Désolé. Daddy. Papa. Tiens! Namonaki namonaki yo déjà namonaki nga bime ah, mwana nakomi mabele lokola libanga boye pourquoi mwana akomi mabele makasi. Olobi kozali fatigue tika na tiayo. Wapi kuti kosimba hata mwa kitu kotambola okanisa kizengi moko boye. Azali azali petit na ngai. Aya aza petit. Wapi petit na azali wapi? Eh, toleki bo toleki na pont oyo tozongi boye te. Sikoyo ye alobaki ke azali kuna ntango tokomi nabengi alobi ke esi alongwe biso bato toumili biso bato toumili yo mpe ozotambusaka nga towo towo kaka boye nga nalingaki na nga makambo oyo te biloko oyo nalingaki yango te epuis mokolo yango nabuyaka nabuyaka nalobi naza na tas de jeune odistraire nga na écran prophétique na nga nazalaki kotala mpo na makambo ya le 20 ay olobi esalaki olobi elobisanga bilobaloba oyo nga nakanisaki na makambo ya le 20 esalami mpe bongo te Likolo nini fala otika nga nazalaki ah, yo ye lokola soki penina soki nani oyo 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 opengwisa ngai natala yo mbala mibale nde yo moto oluki makambo oyo tuti okopotaka buzoba naluki makambo oyo yo te pesa nzela nabeka nameka orapele ye natuna soki atelemi esika nini yo moko omoni tuke esika tukotaki wana ezali ezali bana na ngai ya modimo mazina modita azalaka esika wana aza te. Tokoti esika mosusu, tokotaki wana Fifi Bolili, Fifi Bolili minus azalaka esika wana oyo azongi. Eh, fallait ta Fifi Bolili yango, kasi naza na zemi na yo, fallait ta Fifi bongo. Nakende oyebisa Bolili ke yo ozali yo nazotambola na yo soki nazokanisa mokolo éclat prophétique nango opengwisanga likolo nini ezala kokalikili makambo ya mbuka oyo. Na respect nyonso oyo nga azalaka nango, papa, yango moni ayambi yo, navandisi yo wa motu mona kovandisi yo na kiti te na mambo oyo oloba na nga eya normal te, papa. Eloni eza normal te? Oh, zemi ya mwana yo eza zemi na nga na ndeni. Aviva na nani? Oh, aviva na nga su te. Nini? Nga mwana oyo tokabwana ye, napesi enveloppe mwana oyo nando opeseli oyo te. Obino nyonso boyebi, Nzambe asungi, nazwi mosala epa bos Tango Kunku oyo agence Kimbacom. Bapesi nga salaire na nga liboso, olingi napesa baparent na nga, naye napesi mwana yo. Mwana okanganga ndoki ke bino okende église mo babi ke nga nalingi naboma mwana yo. Moto apesaka motu mbongo te directement, apesa ye mbongo ebele lokola 1000 dollars. Na mwana yo soki ayebisa yo te, mwana ngai omoni zemi otie nga mpe na nga aza na tie zemi te. Nga na otya nga tozalaka na ye ata na molili. Mwana oyo tozalaka na ye su te. Na kotya yo zemi, oyoki? Nayambi oku bien, naza moto ya malamu, nayambi oku bien. Mwana nga moko aliki nda ya mwasi. Allo père, kota kaka avenue wana, kota na porte mwa ngai eyo eza portail ya rouge numéro 15. Namona bino pusana na yo numéro 15, yango portail ya rouge, c'est bon. Ya monene ezali, ezali moke, efungwama to ekangama? Porte rouge ya moke yango, porte rouge yango oyo te. Ezali ofungwama to ezali okangama? Ya kokangama. Ya moke to ya monene? Ah, azali na sio. Ah, namoni sio, namoni sio moko wana. Mata, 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 mata kaka. Omoni soko napesi yo mbongo, ngai na yo omonaka ngai lisusu te, omonaka ngai lisusu te. Ekende okontinue, osepeli na nga. Ndaminina okangami na ngai sonzo ndaminina. Kota, kota wana, kota wana, yoka sino olanda yango lisusu, nolanda na yango lisusu te. Oyeba yo, oyeba nga malamu. Nolanda na yango lisusu. Oyoki? Okoyeba nga yo malamu. Zemi oza nango eza yanga, zemi oyo oloba eza Akoki yanga. koyebisanga te akeyebisa prophète, akoki koyebisanga te. Mwana nga akoki koyebisanga te akeyebisa prophète, bakotya ndeni. Prophète nini, nani? Prophète Sundiata. Nayoki te père. Prophète ve yo, prophète? Nani? Yo prophète ve, natuna yo nde prophète? Petit nanga kupiri ngai yo, ngai na yo tosala makambo yo wana. Kupire. Le prophète alobi makambo nga na ngai nalia yo, ezali nde ye. Oyebi ye? Upire ve na ngai iti maniata. Yo. Oh. Siko awa, awa papa boyi kosali awa. Abengi nga na telefone, alobi na nga ke aza na mwasi ni mo aza na zemi, fe balongola zemi, mbongo eza te. Yango nayebi se yaka nga leki na ye, napesi Abengi yo na mbongo. telefone? Oui. Aza na mwasi te, balongola Ntina déplace na bimi wana ye ti. Zemi ya prophète? Ve zemi oyo obeteli nga nde ye. Nalobilaki yango bongo te, olobaka nde oyo oyo oyoki. Graciana na famille. Nga nakoki tuta boye. Madame nanga, Ah. Omoni, mozwi ya pasi ayebaka pasi ya bapauvre. Eza Papa, omoni nyonso oyo yo obenge ngai mpo napesa yo mbongo olongola zemi na mwasi oyo nga azala ye na ye. Lobaki na mwasi. Omoi place osuki. Mwasi- Mwasi na nga ti. Hein? Mobali na yo te, mobali oyo osundolaki, oyo olandaki prophète, prophète oyo andobetela nga tolo nde ye. Ovi oyo mbongo nyonso azalaka na ngam napesaki tonsu, nafutaki ndako ya mbongo ya ndako na yo, nafutaki yango. Bonso, nani mosusu? Nani mosusu? Baotambola na ignorance po oyeba. Bato bazali Kende na Makongo, kangama na Chancelvie. Kende na Makongo, kangama na Naomi. Bato Bondo. bazangi discernement. Olingi te, olingi otambolaka bitambola, tambola tambola mpo Tala. oyokaka conseil te. Petit Ndenge nanga, nini bato ya kovanda bazangi na mibali? discernement. Bato bazangi discernement. Yo moko nde oza na discernement. Soki ozobenga ngai, ngai naokasa mwasi nini mpo nasungaka wana bandenge Nga nyonso. kutu nayibi na nga kutu makambo Ok, ya mwasi mwasi te. oyo olingi olongola zemi nde mwasi na ngai. Nayibi na Oyo nga azalaki kutu ex na makambo ya ngai. mwasi na yo te. Na ex na yo te na mwasi na Oh, okupi. oh, osundola ngo na Soki bandenge makambo nyonso. olukeli nga Sonia ta. Papa, na opesa invitation hein. Otutela nga pile nalesa mwana mobali oyo. Olesa nde mwasi. Te, naolesa mobali. Mwana, mwana. Topesi yo invitation vraiment ya libala na biso eza samedi. Oui. Na nyonso oyo okanisaki bafaux prophète bakomi ebele. Ndenge ngai nazali na pasi, napesaki yo eloko te. Bapesi ngai mbongo, nazwi 1000 dollars, napesi yo. Eloba nanga prophète. Ah. Arrête de parler. Naokata yango. Eh oui, bafani tout ya Tonton Sou, partout dans le monde, place Boza. Alors, bisous tout tous à la branchée. Hein? Désormais, chaque semaine, na kati ya Frok TV, bagag ya sika. Nga naza wana, bandeko baza wana, toza wana uniquement pour nous sepelisa bino na Frok TV. Désormais, chaque semaine, bagag ya sika, vous ne serez jamais déçus. Ah oui, na mukolo makasi. Eh, na mukolo. Voilà, c'est Frok Télévision, tozongi lisusu bafan nyonso ya Graciela. Donc oyo nyonso osepela na Graciela, kota na Frok si chaque semaine omonanga. Donc masolo yango ya gak eye lisusu. Bafan na bino nyonso bolingaka baza na oyo nyonso otala kosepela ne aza wana si Frok Télévision. Chaque semaine bolanda biso toza na mpona osepelisa bino toujours. Vous s'abonner. Alors je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Bafan na nga, beaucoup tasi Frok bongo na nga. Hey, hey. Hey, oh. Babiso ekupira aseki boye eseki makambo eza ya kitoko. Bino nyonso oyo bolinga artiste na bino coupe ngai oyo. Nabi désormais chaque semaine bwando ozwa bagag ya sika ka awa na chaîne na biso Frok Télévision. Babi tozalaki na bino, toza na bino et puis tozongeli kozala na bino. Babi biso nyonso oyo tosabona na Frok Télévision chaque semaine bagag ya sika, koseka ya sika, nyonso ya malamu ya sika ezongi na kati ya chaîne na biso Frok Télévision. Babi toloba su nini? Chaîne eza kaka moko. Chaîne eza kaka moko, chaîne eza kaka moko, Frok Télévision. Mambo ezongi, ezongi, bilenge ezongi. Bato bakonda pe biso oyo tozongi. Voilà, babonné nyonso ya Frok Télévision, nous sommes là. Bato nyonso ba amoureux ya ba gag. Bato nyonso balinga ba gag. Déjà to sepelisaka bino, tozongi lisusu na kosepelisa bino sur Frok Télévision chaque semaine. Bobando zo ba gag ya sika. Nga dada international na ozala wana. Ba artiste na bino bolingaka ba ozala wana. Donc restez branchés, abonnez-vous. Ba oyo baza na abonné to tindeli ye moi lien atala s'abonner po aratarata gag moko te, ba bi ko sekesekisaka. Donc pesaka ba nzoto bien bien. Donc bo s'abonner, bo s'abonner na Frok Télévision parce que chaque semaine bo bando zo ba gag na biso. Donc on est là, ba compagnon nyonso dada international partout dans le monde entier, tokutani biso nyonso awa na Frok Télévision. Hey! Équilibré! Retour ya Frok avec vivacité, toute l'énergie. Tozongi awa bisika boyebaki biso. Frok! Nani akotia tembe lisusu? Toye ndenge tomesana koya na bagaga danger na koseka ya gogo. Allez, toke banda kodobika esika bakomi abonné. Dobika na rouge wana, banda kodobika, dobika, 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 dobika na rouge, bodobika massivement. Ah oui, tozali o, tozali bino loyebi te ke tozali Frok TV de retour, biso yeyi tozali. Abonnez-vous massivement. Tu ne seras jamais déçu pour nga tonton Sune bino naza wana. Abonnez-vous. Yango wana nayebisi tata na yo ezala mama na yo noko na yo ezala soki banani obutama na bango. Abonnez-vous massivement. Frok TV, Frok TV, Frok TV. Abonnez-vous massivement. Et quand l'esprit et la parole s'accordent, il se passe quelque chose. Awa, bagaga bien, bémission bien, bato nyonso bolinga décor ilonga, le lève du maître bien sûr. Bo s'abonner, Boza jamais déçu.